Mbote na bino nyonso baibomesana kolanda biso na emission na bino aka info oyo tomesana kolekisa mikolo nyonso ya minei na katikati ya poso pona koyeba ko yebesa bino makama oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso Congo. Na kati ya mboka na biso Congo makambo ebele tozana ba sujet ebele tokolobela mibale ya minene mais tokokende pe koloba mwa makambo moko ya mike oyo ezali koleka pe na CC na kati ya mboka na biso Congo na mikolo ezali koleka ezali émission ya analyse ezali émission ya décryptage oyo tozomeka kotala kotia makanisi koloba likolo makambo oyo batu bazozala koloba yango na se ndenge tomesana koloba kaka makambo batu bazokoka komatsela ngo mungongo te biso tokomatsela ngo mungongo mais na lolenge ya koyeba kotonga mais na lolenge ya kopanza te tokolobela sujet ya liboso phare oyo ezali na kati ya manaka na biso na poko ya lelo to na sima ya mzanga ya lelo ezali la MONUSCO oyo azotelemela ko sangana ya ba force mibale oyo etiami na katikati ya est ya mboka na biso Congo pona koyeba kobengana ba ADF bazali ko seme terreur na désolation na kati ya eteni na biso ya est ya mboka tokolobela pe makambo ya bureau conjointe ya Nations Unies oyo bango pe balobi bazoko se préparer pour basala rapport na bango ya droit de l'homme oyo bango ba remarquer na kati ya est ya mboka na biso Congo pe na mboka na biso mobimba na yango tokolobela pe mwa muke discours ya mokonzi ya mboka boyebi ezali dossier oyo ya monene to sujet de l'heure oyo ezali ko battre plein nango na kati ya capitale pe na kati ya RDC mobimba uta président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekai kolobela biso pona makambo état de la nation molulu oyo esala makambo la nyonso pona koyeba kolakisa na bayimboka makambo ezoleka na kati ya mboka et puis nini esalami te nini esengeli koya kosalama ba projet ba programme allant à moyen et à court terme oyo koyeba kosalama na kati ya mboka na biso d'entrée de jeu tozobanda mbala moko na sujet na biso phare oyo to kolobela na lekoyo ezali sujet oyo MONUSCO oyo ezali institution munene ya monde oyo ezali ko gérer o ba payer belé ba yebi ko s'associer na 4 na yango po baye ba kozala bato bazosungana soko likambo ezu muninga baye ko chese mo maboko boyebi ya sole ke MONUSCO c'est depuis 20 ans nde azana kata mboka na biso Congo ayaki uta 1990 tango guerre ya agression eyaki na kata mboka na biso soki tolandeli mission na ezalaki ya pe nde ayelaki na kata mboka na biso Congo pona koluka kotia kimia na katikati ya mboka na tinde te ba force nyonso négative oyo ezoyaka pona koyeba kobundisa mboka na biso eyeba kotika esika pe kimia yeba kokota mais tokotuna mutuna est-ce que banda MONUSCO aye na kati ya mboka na biso est-ce que kimia esi ekoti na est ya mboka na biso Congo to nanu ekoti te sujet na biso ya mibale ezali bureau conjointe oyo bango bazo sepelate na ba action conjointe ba force oyo mutualisation de force entre ba spécialiste ya FRDC na ba spécialiste ougandaise oyo bazana kati ya mboka na biso pona koyeba kotiesa biso maboko na kati ya bitumba oyo bandeko oyo ya ADF bazali ko semer terreur na désolation na kati ya mboka na biso Congo force spéciale oyo ya Uganda bazobenga ngo IPDF e bongo oyo ya biso ya FRDC bazali bango nyonso basangani bobo sanate mokonzi ya mboka auta ikoloba ngo na kati ya discours ete ba force wana nyonso etiami esika moko po baye bakosala na balolenge nyonso po baye bakobute hors de notre territoire baye bakomettre fin na guerre oyo esali à peu près 21 ans na kati ya mboka na biso Congo mingi na eteni na biso ya est ya kati ya mboka d'entrée de jeu tozobanda mwa muke historique ya MONUSCO toyeba nini yango ezali MONUSCO ezali moko institution ya communauté internationale. Communauté internationale elingi koloba nini bamboka basangani viba problème oyo ezalaki kozwa na kati ya ba pays songolo eyaki kosala ete basala communauté internationale. Communauté internationale ezali sanga ya bamboka ba pays oyo eza indépendant oyo bazali na ba frontière na ba pays mususu na kati ya mboka na bango bazana ba constitution na bango bazana makambu na bango nyonso oyo
izo sala te ba bengama pays bangonde bakendaki ko ratifier loko wana vi ba problème lokola ba problème susu ezikoki koya na kati ya mboka ya mutu moko songolo eke bango moko bazo silisa yango te ezalaki likanisi ya malamu na kosala lisanga wana ya bamboka pona koyeba kovandaka na tango nyonso koyebaka kosololaka na tinete makambo ezoya na kati ya bamboka songolo pakala soki ezokoka kolekela bango te soki kokoka kozwa kimia te comme ça bandeko wana siko tango bakosanga na kati ya lisanga wana ya communauté internationale ba pays nyonso représenté oyo baza lokola ba membre ya kati eloko wana batia makanisi sika moko pona koluka koyeba kotia kimia to koyeba komema bokengi na kati ya bamboka esika ba problème ezali siko tozo mitu na question est-ce que banda MONUSCO akota na kati ya mboka na biso Congo est-ce que kimia ya to yate to yebi na ba bokonzi nyonso ewuti koleka ndenge euta koleka na kati ya mboka na biso bitumba ya este etikala kosila te boyebi to bandaka nango na ba M23 to longwe nango na ba oyo nyonso to yebi wana ndenge to landana ti to ekokoma na niveau obiso to komi oyo komi ba groupes armés et komi ebele ba mité na ba kombo ebele ba changer ba façon na bango ya coopérer na kati ya mboka na biso Congo pona koluka ko semer désolation na eteni ya este ya mboka na biso Congo ba bitumba wani ye MONUSCO na batani nyonso wana MONUSCO asa ya akota na kati ya mboka na biso avanda aza au moins na 21 000 hommes ba pesaki nombre wana pona bango balobaki ke avec 21 000 hommes baza capable ya koluka kosala nyonso pona kotia kimia na kati ya mboka na biso Congo na tinete bana ya mboka ya Congo bayeba kobika na kati ya mboka na bango na kimia nyonso. Mais qu'est-ce que nous sommes en train de constater? Depuis que la MONUSCO est dans notre pays, les choses ne changent pas. À beaucoup de fois, la MONUSCO s'était déclarée incompétent d'aller en avant-plan et commencer à attaquer les forces négatives qui sont en train de semer la désolation dans notre pays. L'argent sort chaque année dans notre pays, 1 milliard de dollars pour donner à cette force de la MONUSCO afin qu'il puisse bien faire son travail dans notre pays. Mais qu'est-ce que nous sommes en train de constater? La MONUSCO est là. Les forces négatifs ne font que s'accroître, les nombres ne font que s'accroître. Ba modus operandus ya batuana ezali kokoba na kokola et puis population congolaise azali kokufa butu moi. Mais tu es comme on a bokonzi ya Félix Antoine Tshisekedi azali mokonzi ya mboka na kati ya mboka na biso na discours na ya campagne alobaki dango ngana kozala na bokonzi pona mona ya solo ete na yebi kosala makambu malamu pona mona ki na gérer malamu na leki na kati ya mboka lokola mokonzi ya mboka na leki na sali makambu nyonso malamu esengeli guerre ya este esi la wana ndenga na kolobaki na sali musala malamu na koko sala social na koko sala boye mais soki na silisi guerre na STT na kozala lokola président ou ya lekaki na kati ya mutu ya mboka ya Congo na sali eloko moko te na kotia na mutu na ngai te ke nazaki mokonzi ya mboka voilà ndenge mokonzi ya mboka azwaki décision mais sko awa toye kotala banda mokonzi ya mboka yi force na biso ya mboka ezali kobunda MONUSCO azali mais vous avez remarqué que même la population oyo baza na kati ya est bazoloba bazomona musala ya MONUSCO te na kati ya mboka na biso Congo. MONUSCO azali wana bakoboma mutu à quelques mètres ya bureau ya ba MONUSCO. MONUSCO azali wana soko bazoboma peuple oliazwa manduki ya telema abundisa bato bazokobundisa peuple bazali koboma bango po musala na yezali ya kotia kimia ye azozonga sima population azokufa. Lelo soko ke na kati ya mboka ya este na Beni Butembo okokutete na nord Kivu na eteni nyonso wana ya mabele okokuta population azali lisusu na posa ya komona MONUSCO na kati ya mboka na bisote. Depuis un certain temps, mokonzi ya mboka bazwaki résolution na mboka ya Uganda ya koluka ko mutualiser ba force na bango, mettre ensemble leurs forces, mettre ensemble en collaboration avec l'Ouganda, mettre leurs renseignements ensemble pour que l'on puisse savoir quelles sont les forces qui sont en train de nous menacer, les détecter et savoir mettre en place les techniques et les stratégies pour essayer de bouter toutes ces forces négatives hors de notre pays, hors de notre territoire.
lelo tomoni banda force wane bandi ba réalisation nango ezali malamu ba bandaki na ba bombardement ba kendaki même kokende ko bombarder ba cache d'armes oyo bandeko wana ya ADF oyo bakomi ADF Ngomino ADF Boyi ADF Kodeko ADF Boyi FPIC bongo na bongo eza ba force ezo semer désolation ba kobima ba bomi population ba simize là ba koti na zam côté bango bazo kende MONUSCO azawana mais MONUSCO azo salelo ko mon côté MONUSCO azo salelo ko mon côté j'ai suivi même dans cela ya etando ike na moni population oyo ndeko na biso Israël Mutombo asala ki déplacement pour na okende kuna tango azo solo na population azo lobake non vaut mieux MONUSCO akende batika force na biso ya défense ya kati ya mboka eye bakobunda soko bomoni MONUSCO asali patrouille na moi na poko tango bakota bakolala ekozala nde batu bapakata mbangu batika bandako na bango soki MONUSCO omeki ko sakana kaka to olobi langage moko epa ya policier moko ya MONUSCO boyeba bien que na butu bokolala te soko bolali mais boyeba bien que exaction ko sala mana bilanga batu wana baza ba force négative bazo ko envisager ko bundana force ya défense to FRDC na bisote parce que bayebi ke baza déterminé bazali capable ya koyeba ko buter bango dehors lokola bazali en débandade bazo kene kokotaka na kati ya bazamba pene ya bilanga soko mama ke ina bilanga pona kosala balandie bakangie ou bien bakidnapper ye bakei na ye babandi kosenga ba caution ou bien bakati kingo ou bien babomi est-ce que MONUSCO azomona biloko wana te MONUSCO azali c'est sous la barbe de la MONUSCO que toutes ces exactions là sont en train d'être commises mais la MONUSCO ne fait rien. Mais depuis un certain moment, quand ils ont entendu que non, le président de la République a trouvé une résolution avec l'Ouganda pour mutualiser les forces afin que l'on puisse traquer les ADF et que la paix puisse régner à l'est de notre pays, vous allez voir maintenant, c'est la MONUSCO qui sort de son silence. La première déclaration de la MONUSCO, il s'était indigné du fait que ba force ougandaise oyo bayaki ya UPDF oyo baye pona kotia maboko na kati ya armée na biso lisanga po babwaka musika bobo sanate ba ADF wana bazalaki kosala ba acte bolanda émission oyo na lobaki la fois passée que non et bebeli bango na ADF wana bakoma kipe ko kendeko est vrai na kati ya Uganda mais tant que kendeko est vrai na kati ya Uganda. On ne fait pas la fête quand ça brûle chez le voisin. Comme j'avais dit la fois dernière, quand ils étaient venus en train de nous tuer ici, la population et les pays limitrophes, tous étaient calmes. Mais le moment était arrivé, quand l'état de siège était mis en place, avec la force de résistance de nos FARDC, quand ils ont commencé maintenant à repousser les ADF, afin qu'ils puissent retourner chez eux. Maintenant, c'est au Kampala où il y a eu les grincements des dents parce que les ADF là avaient piégé, avaient mis des bombes dans les véhicules où l'explosion s'est effectuée tout près du quartier général de la police et l'autre explosion est intervenue du côté du palais du peuple ougandais. Alors, le président Museveni a trouvé que c'est un danger permanent parce que nous sommes en train de vivre dans un village planétaire. C'est-à-dire, vous ne pouvez pas dire que non, vous vous autosuffisez vous-même. Vous devez avoir aussi la force des autres. Vous devez combattre ensemble parce que nous sommes entourés par 9 pays limitrophes. Et ces 9 pays limitrophes-là, nous devons tisser de bonnes relations afin que ces pays-là, quand il y a un problème chez nous au Congo, que ces pays-là puissent aussi venir, que nous puissions mettre les études ensemble. Parce que demain ou après-demain, quand vous êtes content qu'au Congo là-bas ça brûle, sachez bien que ces mêmes hommes-là peuvent vous retourner, s'aimer la désolation, tel que ça était le cas avec la RDC. La MONUSCO fait une déclaration pour dire qu'ils ne sont pas d'accord parce que les Ougandais, la force spéciale ougandaise est en train de bombarder. Pourquoi? Parce que les ADF n'ont que des armes, des AK et consorts, mais l'UPDF est en train d'utiliser les bombardements. Ce n'est pas normal, c'est contre les droits de l'homme. Mais tous ces gens-là qu'on a tués à l'Est là,
Batu nyonso bande kuna biso ba congolais basi mibali bana ba papa mikolo akindaki koluka biloko na ye na bilanga akomi kuna bande ko wana lokola bazoko kobunda na FRDC te bakangi bango batomboli babomi bakati kingo babwaki basali ndenge na ndenge bazozwa meme babiteni ya nzoto ya batu population bazoko ndo sana ngo biloko nyonso ata mukolo moko te toyoka MONUSCO akei ko attaquer bango po aboma bango mukolo moko te toyoki MONUSCO akei ko lobake non biloko bosa les yango te asala musalo azalaki nango. MONUSCO a déclaré tout d'abord pour amonaki que non attaque wana ezalaki mabe. Qu'est-ce qui se cache dans cette déclaration à MONUSCO? Qu'est-ce qui se cache? Donc la population congolaise baza ba cobaye, la population congolaise bazali ba nyama attaque otozo déplorer et moi le boko ya mulili ya ba congolais mususu bazali pe na kati ya est wana oyo bazali lokoso ya mbongo oyo bakomi komona batu lokola banyama bazondima baboma bandeko na bango na kati ya mboka na bango moko po bango baza na posa ya kozwa minere. Sikoyo lobi awa MONUSCO a ko signer lisusu alobi ke non yepe alingia kota na kati ya association ya ba force wana entre FRDC na IPDF bango pe ba kota wana po ba traquer a changer le lenge na ye ya kosalela eza lisusu ya ko zonga simate et comme le lenge ya kobeta masasi pour aller bakoboma ba ADF. Mais depuis quand? Ça fait combien des ans que la MONUSCO est ici dans notre pays mais il n'est en train de rien faire. La population a pleurniché de tout genre, a sali la déclaration de tout bord pour que la MONUSCO puisse prendre ses responsabilités à coquille sa mission au Yaïla Kinakata Congo. Mais cela n'est pas le cas. Batubazo Koufa du jour au jour, Boyebiki, ba massacre à Est, ça nous a coûté plus de 6 millions de personnes. Et ça massacre au Yonanu et Salamate avec les forces négatives. Mais la MONUSCO est en train d'intervenir pour dire, ok, le coup les Andengewana, tout d'abord, à l'obiki, contre droit de l'homme pour bazo bombarder bango bazana ba arme simple IPDF ayena ba arme ya bombardement ezama la muté et bon on a simanango sko aye konima kota. Qu'est-ce que c'est trame na kata biloko wana? Nous avons compris maintenant que non batu wana mission ba yeli na kata mboka na biso eza mission ya kotiela biso kimiate eza mission ya bango ba yepo ba piller minerai ensemble na batu wana siko lokola ba force tout d'abord état de siège oyo mokonzi mboka tiaki eza déjà lokola barrière monene ba soda wana baza lokola ba témoin gênant bazoko ko extraire minerai te sikoyo bakomi ko senga sikoyo keno batu wana batika bango basala bana ko zwango na sima ba ADF boyebi ba ADF bazai ko ya soko ba ye balandi bino bokimi botiki village bango bakoti ba ye ko extraire minerai sikoyo na minute oyo mokonzi ya mboka na mayele na ye na makanisi na ye oyo alobaki te sengeli bitumba esila na kati ya partie est na biso ya mboka sika oyo na makambo asali baza susu na kimiate lelo otozoloba bureau conjointe ya Nations Unies oyo ezali pe moko ya organisation ya communauté internationale yepe azocha pression na RDC pona kolobete makambo ezosalama na este ba force mutualisation ya force oyo ezosalama na este ya mboka na biso pona kotrake ba ADF kosala makambo nyonso wana eza malamu te siko balingi babanda kosala ba étude po babimisa bilan ya droit de l'homme ou ezali kozala respecté te na kata mboka na biso bandeko bo comprendre eloko nini ezosala yango zomona mokonzi mboka alobaki or bandeko na biso bazali kotia maboko na kata makambo wana ezali na communauté internationale yango tango akendaka na tribune ayebisaka bango alobi guerre ya RDC et Wumeli communauté internationale esengeli bosala nyonso vous devez faire tout ce qui est à votre disposition pour que la guerre à l'est puisse prendre fin et que la population de la République démocratique du Congo puisse vaquer librement dans son pays, bénéficier des richesses de son pays et qu'il soit calme comme tout peuple qui est dans son pays, qui doit jouir de ses minéraux, qui doit jouir de sa liberté de circuler comme il se doit na kati ya mboka na biso Congo. Biloko wana lelo bureau conjointe ya Nations Unies. Boyebi tango ba ADF bazoboma bureau conjointe ya Nations Unies ya droit de l'homme ezoya kolobelo ko mokote population azokufa bazakimia bazolobelo ko mokote mais tango ezokoma na tango keno bazoko attaquer ba ADF wana po batia bango hors d'état de nuire ba finir bango mboka na biso etikala na kimia population vana na kimia bureau conjointe bimi MONUSCO bimi boye ba ko comprendre eloko nini ezoleka na kati ya lisanga ya batoyo oyo bazolinga te population congolaise
ayeba ko se retrouver bazolinga te population congolaise ayeba kozala na kimia na kati ya mboka na ye. Pona ngai na ye koyoka déclaration kaka pona makambo etali este wana bandeko na biso ya maimai balobi bapesi MONUSCO une semaine ati kanzela akende. Nga biloko ya ba maimai wana deux fois namona kango ka ndengwana c'est vrai baza ba force ya autodéfense maimai ndenge toloba kango deux fois babundaka pona intégrité ya kati ya mboka na biso po ekende te mais namona ka bango pe baza sincère te. Parce que banda babanda kobunda ti lelo soki ka bato wana ba repousser bango basiminzela bakei mais bato wana bayaka kozonga kaka OK mais pona nini te bayaka ko s'associer bayaka ko pesa ba stratégie wana na FRDC mapinga ya mboka po bango nyonso bayeba kobunda elongo po ba force négative wana bayeba kotika esika. Bazakaka non biso tuza ba maimai topé bon ça va OK siko bango baza banani ba pesa ba MONUSCO force ba pesa bango nini une semaine pour balongwa na kata mboka. Or mokonza mboka déjà ça yebisa ki ba MONUSCO ke non esengeli batika mboka basi ba umeli eloko moko résultat probant ezomona te na musala bazako sala alors esengeli sikoyo bango bayeba kotika mboka bakeni déjà bakutana ki na premier ministre basali ba nini na bango basigner ba document siko à partir ya 2023 awa 2022 bakobanda kolongola 5 casques bleus 5000 casques bleus 5000 casques bleus bazokende comme ça ti effectif na bango eko diminuer comme ça tokotika na mampinga ya mboka na biso oyo mokonza mboka zo sala ba fort po baluka moyen ya koformer baluka moyen ya kotia ba moyen nyonso en place pona koluka kokomisa mampinga na biso capable ya kosala musala. Alors nde eloko toka koyebisa bino bosimba yango na kati ya mboka na biso mokonza mboka tusengi na yo boyi okosala oyo ezali na disposition na yo en tant que pays autonome et indépendant bango pe ba bureau conjoint banani ba MONUSCO ils doivent respecter la RDC. C'est un pays autonome et indépendant, c'est un pays qui est là avec son président de la République, qui est en train de mettre tout en place pour que sa population puisse vivre dans la quiétude, puisse vivre dans la paix. C'est ça le rôle de tout président de la République qui a besoin à ce que son pays puisse rester dans le calme. C'est vrai qu'il veut la paix, prépare la guerre. C'est ce qui est en train de se passer à l'Est. Le président nous demandons à ce que tu puisses bien voir avec toutes ces organisations en Nations Unies, Oyo Bazoya, Pona Kokota, Koluka Kokwe Isamibeko, yo sala oyo esengeli na yo kosala parce que na suka ya mandat na yo population ya kotu na yo olobaka guerre ekosila esili to esili te nde eloko tokokoloba na mokuse na discours ya président de la République pona ngai nalobi ke discours wana ezalaki discours moko normal ezaki discours oyo asengaki te aluka impressionner bato alobeli atoucher ba partie ya vie nyonso ya population na kati ya mboka. OK ezalaki mandat ya liboso boyebi mandat ya liboso coalition boye na sima na yango boye komona sikoyo nini aye ko sala union sacrée OK mais mokonzi ya mboka toyebi ke avec tant oyo sali OK et c'est salami ou salami mais tu es que photo sala de toutes les façons mokonzi mboka azwa mandat ya mibale pour permettre sikoyo azwa parlement oyo ekozala aki na cause na ye oyo bakoyoka batu bakoyoka ba idée na yo azokopesa pour permettre que non lobby kuna atatango akoyeba kotika mandat na ye atika résultat mboka na niveau oyo que non soko mutu mususu akoki koya toboite. Notre président n'est pas dictateur, il est sorti dans la démocratie, il a sorti dans l'idéologie de la démocratie, il sait comment est-ce qu'il doit faire pour que atika mboka na position oyo yango esengeli pour mokonzi mboka alobeli makambu oyo ye asali bato alobela ki ba voyage réponse ezwa na kati bato balobela ki boy réponse ezwa na kati alobi oyo salami alobi pe oyo ko salama ba perspective d'avenir ezali. Alors ndenge za wana tozozela tokotala yango ndenge nini yango ekoleka bongo tokoyebisa bino ni ekoleka pour information ya ba surgelé oyo esengeli ya na kata mboka un lot déjà important eza na kati ya Kinshasa bana mboka bovanda kimia nazoyoka na ba réseaux sociaux bato bazotuna aba ba surgelé wane yi tokoli yango na nini. Non, population congolaise tozalaka na ba réflexion ya cité
tous à la réflexion élevée. Même biloko wana tango ezo ya balobi te ke ba ya kabola na kata bandako. Non non, muto azana mbongo nda okendo somba. Même soko ba kitisi yango na 10 francs, ba kitisi yango na 100 francs. Yo kozala na mbongo okendo somba. Oya kozala na mbongo te akosomba te. Nulle part dans le monde to si to mona muto avandi boye bazoya na biloko ba oya otikele na ndako. Ba ye biloko bazui ba pesi yo, ale baba na okendo lukelo fufu ba pesa yo, réflexion wana ezo matisa biso niveau te. Eloko ya mabe tokoloba yango eza mabe. Oyo eza malamu tokoloba yango eza malamu. Bobongisa bambongo d'ici tokoma les 31 biloko ekotonda awa na kata mboka toloba à partir déjà ya sikoyo biloko ezokota avant le 25 biloko ekobanda kotekama bobomba bambongo na bino bokosomba oyo azana soso asombi soso na ye akolukela ngo pe loso akosala makambo nyonso akosala po et permettre que non azo eloko akolia. En tout cas wanande oyo tobongiselaki bino pona mukolo alelo pona koyeba ko informer bino tolobeli makambo ya MONUSCO oyo lelo après avoir déploré attaque ya ba IPDF oyo basali virtualisation en force na mboka na biso pona ko traquer ba ADF bato wana bazo sepelate et puis pona ko sukisa te ba ke musika lisusu balobi ke bango pe fo bakota na kati ya ba force wana mibale ya mampinga ya mboka mibale Uganda na RDC yepa kota na kati pona koluka ko assister komona ndenge ni makambo wana ezo salama to yaki kolobela source dossier ya mibale ya bureau conjointe oyo ezali pe moko ya organisation ya Nations Unies o bango pe bazo déplorer ndenge nini bazo boma ba ADF par de bombardements bazo ko s'apprêter pona ko pesa bilan na bango ya droit de l'homme par rapport ya ba action oyo salami na est na bande kuna biso ya ADF tolobeli na mokuse pamba parce que tant minutes eza minutes na kati ya télévision za minutes eza ngonga bazota la biso pe yango donc to komi obligé ya koyeba kokende ko chiter alors na émission na biso ya sima ya nzanga ya mokolo mwalelo donc nde o to kokai kozala to bongisela ki pona bino eza ya bino aka info na kati ya émission na ye oyo amesana ko ça la bino ba décryptage amesana ko ça la bino ba analyse ya ba situation de l'air soko bo sepela kana émission wana boya bo like bo aimer yango ba commentaire na bino et kozala le bienvenu ce que yé ezali poto améliorer musala oyo bomoni keza malamu bolobi keza malamu oyo eza malamu te botinda la biso ba message inbox ou bien na numéro na biso plus 243 090 47 39 932 oyo bino aka info ne azo sala émission na sima ya bilili kuna toza na deni image oyo amesana koya ko chasser image o bozomona ya kitoko wana pona bino maboko oyo elembaka te pona kosala makambo malamu azotambola pona kopesa bino ba image ya kitoko po bino boyeba pe koyoka yango boyeba komona yango kolamba yango malamu po eza musala mesana nango bon eza déjà musala makila longonya na ye topesi pe na bandeko nyonso oyo basutenaka biso oyo bazana Kinshasa RDC na Congo Brazzaville, Angola, Rwanda, Burundi, Uganda, France, Belgique, États-Unis. Bon manquete, continue la biso ba commentaire na bino. Pona lelo to suki wana to kutani mbala ya sima.